Kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo esika kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala bafilme, botala nyonso. Les Amis TV ya biso moko ye. Bofinga, batonga, botonga. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga Les Amis? Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Site malamu nde. Excellentes conditions téléviseurs, chers amis téléspectateurs, vous nous suivez par tout le monde entier grâce à Les Amis TV. Composez www.lesamistv.com, abonnez-vous massivement et bienvenue dans votre émission L'actualité du moment, qui est toujours présentée par votre Miska Gracila. Donc aujourd'hui, je suis avec l'animateur de Villanova et ainsi le chef d'orchestre de Villanova, Oabini Simboka. Et tout, on va essayer un peu de parler avec lui. Déjà, avant de le saluer, j'aimerais d'abord remercier celui qui est derrière la caméra, Dimitri Bongani à la réalisation. Un grand merci à toi. Merci à mon boss, celui que j'appelle Papi Monkoto et pourquoi pas toi DNP. On est là avec le chef d'orchestre de Villanova. On est déjà là avec lui. 3 jours l'animateur. Donc, ndenge palais, meilleurs vœux 3 jours, bonjour. Meilleurs vœux, bonjour Graciela, puis bonjour na bamouri à la bonne musique, bonjour na patron Maïso Fabro, le maître de la musique africaine. Meilleurs vœux na biso tout, voilà quoi. Bonne santé? Par la grâce de Dieu, ça va. Pepe, la fête de l'équipe bien? Carré, par la grâce de Dieu. Boni mouvement? Mouvement Pepele, tout ça vraiment très bien. Tobandi pe déjà ba travail na biso comme d'hab chaque mardi et puis vendredi. Toujours travailler tout doucement pepele mpona kopréparer album na biso oyo tozo réaliser déjà malembe malembe et cible face au maître. Et puis maestro mpe azosala mpe cible mise en jour. Touti na mwa repos, yoyebi kaka mboka bandeni, fo topema mpe totala ndeni makambo ya mboka eyokende. Et puis ça va déjà, biso déjà tobandaki mpe déjà baboulot. Et surtout que mboka yango ba élire déjà le président, cinquième président de la République démocratique du Congo. Ouais, c'est bon déjà et biso tozo continuer toujours na boulot po biso toza ba apolitique. Toza ba musicien mais makambo eza ya mboka oyo eza sérieux, faut Mais étant que citoyen congolais awa. Faut kotala yango ndenge nini ekoleka. Apprécier, kocommenter mpe. Ouais, mais ça va déjà, bon, towana eloko ya koloba te à part wana. Nga na nde mona yo na nde mona Dimitri na ndeko na biso aleka na nzela, toza bacitoyen congolais, mais lokola déjà eleki bien, voilà. Voyons voir oyo oya nsima. Tosilisi 2018, tokoti 2019. Soki peut-être par rapport ya mosala 3G moko alobi ke non, peut-être 2018 nagafaki na esika boye, mwa bareproche na yo moko personnellement, mwa analyse de conscience. Et 2018 soki kogafe kosala mwa bilan na yo. Bilan na ngai ezalaki vraiment positif po depuis 2017 tozalaki na cursus 2017 2018 et tosisi na cursus na biso 2018. Et puis na 2017 tozalaki na zigida, 2018 toyei na oza na pensage. Donc depuis 2017 2018 nazalaki toujours kobose nanu vraiment, donc toujours likolo. Après mpona kosala soki bagaffe, soki nde nini la wana, fo bato bayebisa ngai. Yo mo d'abord, parce que ere otala cri oyo nabwakaki zigida, cri oyo nabwakaki, cri oyo nabwakaki, des fois kotala lobi te awa na travaillaki bien, awa namoni lokwa nazangisi mwa mungwa, mwa ai. Po toya bato, donc mutu akokaka jamais 100%. Nzambe ndeka ye mo moto aza na bapourcentage ya bongo. Biso bato tozalaka na bakote oyo toza faible, kote mosusu mpo oza fort, tozalaka kaka bongo, voilà. Et 2019 ebandi bien? 2019, oui, et par la grâce de Dieu, et tobandi yango très bien. Et puis na album na biso, ndenge toza koévolue déjà, toza koévolue très bien, tozobose bien. Bato tu bopesa biso susu confiance na chance oyo bopesa biso liboso. Tosala vraiment baboulot ya bien, tozosala baboulot ya bien, mpo Graciela na biso cible mise en jour eza e cible face remettre eza nde mo te na Kirsis, ça n'a rien à voir na Kirsis, po ouais, po par rapport wana ezalaki album na biso ya liboso. Tobosaki na rage mo boye ke topesa, mais to tobose na conscience ke tozosala album. Donc soki nzembo wana ekokana, ezalaki kote mo musicien moko akaki na nsima nzembo funa asala boye, mais na oyo aosala yango déjà. Lancement nango eza na 2019 kaka? Na cible façon maître maka na 2019. C'est que baamoureux bonne musique bazela déjà. Très bien, baza na bango bien. Biso sikoyo tolingaka te kopesa badate erate te. Et puis biso banda tobanda kobimisa baalbum na maestro Fabre, non te, maestro aloba tobimisa le 2 juillet, le 2 juillet tobimisi te. Biso tolobi le 2 juillet, le 2 juillet tobimisi. Apparemment mpe na ville ndo babwaka makasi na générique. Ah. Par rapport à rumba. Non, banda tobanda batabita bamawa eza, hein? Eza kaka maestro Fabre depuis kota uta amour amour, touti na amour amour, oyoka banzembo nyonso ebeta na amour amour, ezalaka générique te. Toye na Ana Pipo, oyoka générique, oyoki banzembo. Mais apparemment générique eza na mwa vent moko boye. Te, biso sikoyo toza deux pieds, tozalaka likolo moko te. Biso mwa toza makolo mibale. Eza na mwa level mwa niveau mwa par rapport à. Mpona nini? Mpo ke toyebi musique ya mboka na biso, tobandaka liboso na générique. Faut kosakuba nanu, faut topesi nano sakuba, bato babini, après tovandisa bato na rumba. Mpo biso da rumba, maestro Fabre aza wana maître déjà, ayebi ke awa na opesa boye, na osala boye, donc tika koto 3 jours, sala boye mpo bato babina, akende boye mpo ezala nango bien. Donc ntango tolongwe e Ana Pipo, toyoya Poison Antidote, longolanga pasi, rumba te, mwa générique. Mais est ce que level niveau wana ya mwa niveau wana likolo ya générique kota rumba? Mais oyebi te ke barumba na biso, biso tosalaka ba un mois te na barumba, tokendaka une année. Ndesi awa na album na biso Cursus, oki album ekokisi 2 ans, tokokisi 2 ans na album na biso. Et puis barumba, rumba ebeta une année mobimba plein, rumba ya leader mpe te, ya musicien sikoyo. Bokangisi ya toro, bokangisi surtout générique ya toro oyo kutu baamoureux bonne musique baconsomma yango nanu vraiment, basisi no baposa te, directement bolance générique mosusu. Te, avant obimisaka mpe fo ozalaka nango, comprendre. E musique, problème na biso ezalaka ke eza eloko na biso moko, biso moko bavillageois, biso moko bato tokopesa, tozopesa. Parce kopesa wana, toyebi ke tosala album wana eza parmi basingle ya album ya Face au Maître moko, ya maestro Fabro ya mise en jour mpe moko, mise en jour ya maestro Face au Maître ya biso bavillanova na bavillageois, bavillageoise na biso bavillageois, eza kolakisa couleur ya album, comprendre. Po déjà Cursus totiki yango, tokomi sikoyo na makambo mosusu. Yango wana topesaka nano single moko, bato bayoki ke ah boye, voilà. Parce que tomoni wana roulage moko ebimi, mais générique ya toro, bafans bazalaki na mposa na koconsommer, bokangisi yango. Nini, pinçage esali une année. Mais baamoureux bazalaki na mposa koconsommer yango nanu, yango nanu tomoni directement kaka boye. Pinçage wana ebima. Na bagénérique mosusu evandaka 3 ans. Na mboka oyo. 2 ans, omoni ezobeta. Na mboka oyo. Eyebeta kaka. Na mboka oyo nayebi nanga te, na mboka oyo bagénérique esalaka 6 mois. Mosusu ebetelanga pour 3 ans, ezongaka. Ezongaka par rapport ke. Par rapport biloko eza, mais bato bakoyoka yango. Biso mpe ti sikoyo, soki otie pinçage, tokende kote moko boye, soki yango ebeti te, peut-être feti nano esila te. Soki nanu na boîte ebeti te, seki ambiance nanu esili te, comprendre. Et puis générique wana esali une année plein, une année déjà. Donc towana biso na droit bimisa makambo mosusu déjà. Ah oui, 3 jours pour faire plaisir na bamoureux dans sa bonne musique. Bato basepela na 3 jours, bato baabonné sur Les Amis TV. Mosusu baoloba: ah, 3 jours vraiment ena plateau Gracela, malili malili wende. Est ce que wana va 3 jours? Te, 3 jours a malili. Année mpe ya sika, année mpe ya sika, pour faire plaisir à tous tes fans basentir pour 3 jours. Babengaka mwa kapela pour faire plaisir à tous les abonnés de Les Amis TV, pour faire plaisir à Papi Mokoto, pour faire plaisir à Dimitri Bongania. Donc, Ballon d'Or, Motomoko bien. Ozana, ozana, ozana e, toyemba maso ozana, ozana mokonzi wa biso e, toyemba maso ozana. Maestro bayibi ngulu mwasi ye, maestro Fabre aseki bango mpe apamboli. Wana kote toutaki. Après, ntango tolongwa na ye, oyo eza usine, usine na musique ya Congo. Toke usine e, usine, usine na musique ya Congo. Mama ale, biso tozalaka na usine wana mpe kaka 3 jours. Umanga motema moto, yaya, yaya e, moto e, ale moto. Nakomi na selema manzalemba, mabele na ngai ye, dadi mavunguvungu le ale, yaya moto. Wana mpe kaka ngai te, nabakisa mosusu te, to atongo. Ya actualité. Donc na sûr que DNPDG sika. Ale boloka musique, toke armée ya basta papa mbonde, toboki papa, tala baba mbiba papier eh, Joe ye, toke esobolo. Eske olingaka miziki ya mboka na yo? Toke mama binango bien, nzoto ebina te. Wana mpe kaka ngai te, votako modipanda miziki 50 alebanda mafutuka miziki ya bajeune ti tiba pe baba. Là, c'est pour faire plaisir à DNP. Donc, mon papouche, c'est lui que j'appelle plus 244 là où tu me suis. C'était juste pour toi. Et ça, la ronde, il y a 3 jours, mon non. So, à chaque fois qu'on lance cri moko, et ningisa. Bamosusu mpe balansa mpe simba te. Ouais, esalaka nga nanu ya liboso, nayebisa nano Nzambe merci e po apesa biso patron moko aza motema monene, alingaka mosala trop, apusaka biso vers boulot. Ntango déjà patron na biso aza bongo, biso mpe faut tolinga boulot. Ntango topesa ezosimba eloko, faut toyebisaka kaka, tolobaka Nzambe merci na bamouri ya la bonne musique, merci ndenge bakoconsommer biso. 3 jours pataka na mwa église monde attache. Église, oui, moto nyonso asambelaka. Moto asambela nde, mais toyeba misi ebele basambelaka bango. Ah, moto asambelaka taka moto nyama. Ebele bafani baritami wana kutu prière, jour ya prière omona pongi. Non, kosambela ezalaka dimanche te. Biso sikoyo nde na Congo tokomi kaka te. Donc nakangi, donc bajour nyonso, donc nga kaka dimanche naki église. Donc nao reconnaître Nzambe kaka mpona jour moko ezalaka te. Basambelaka Nzambe du jour au jour. Babengaka ngo nini? Eko nini oyo bato basambelaka ndako, osambelaka no na pale? Non, nga ma nasambela, nasambelaka, napesi bato ya catholique to mbote, bato ya liloba to mbote. Nyonso mbote. Voilà quoi. Bato liloba mbote. Comment da révérend na ezalaka so nani, pasteur na ndeko ezalaka nani? Prophète Konde. Prophète Konde, prophète Konde Dominique, mbote. Na paroisse nini? Asambelaka na Bandala. Paroisse nini ya Bandala? Paroisse nini ya Bandala? Donc omode ane na boye. Koma paroisse yango ebongi. Ka moto ya catholique, moto ya liloba. Musulman. Amour, amour. Amour, amour wana kutu erataka te parce que euti partir ya likolo. Islam. À part chrétien oza te? Na groupe de prière na biso mona nakendaka ya pasteur na biso wana, quartier na biso, pasteur na biso Ige. Na Mbanzalemba kuna ozongaka mpe? Ouais, nakendaka. Ozongaka mpe, bayamba kopesa rancune na bango kuna? Rancune te. Wana no quartier na ngai. Parce que bamusiciens ebele omona out abima na ye peut-être na quartier comme Selembao, na critique te, mais baquartier comme Selembao et tout, plus tard alongwe, akomomona azonga déjà. Non, déjà te. Soki oyebi kote ozwi te, ndeni oyeba kote okende. Ngai nayebiki wana eza quartier na ngai, nabotami wana, nakoli wana, nabeti babali na bamasa, bagrand frère, bagrande sœur, bapapa, bamama. Naboya yango pourquoi? Après nakokende olula komi na bato mosusu oyo nga bayebi nga te. Non, nazofutela na Bandale, naza mwana Bandale te. Nazofutela na Bandale, na mwana Bandale te, na mwana Mbanzalemba, komi na Lemba, quartier Mbanzalemba, Livulu, Kiamfu, Malolo, Rigini, Terminus, Salongo, bakote nga nazala. Côté base, likambo na base. Base na ngai kuna, natuna base te, me nazala yango déjà. Yo tuna base, mozala yango déjà. Tomoni bamusiciens ebele baaffrontaki parlement, bakotaki, badépose bacandidature, mais tomoni absence ya maestro. Non, maestro aza nanu mpona musique, mpona osepelisa nanu, mpona divertir peuple, aza mpona divertir peuple, donc Tomoni ebele baozaki, mais tomoni maestro na coin na ye ata. Te, baamoureux ya la bonne musique baa nano mposa maestro azala nanu musicien, abeta nanu musique. Donc makambo wana mosusu, on ne sait jamais, mais aza nano na musique. Tomoni bapapa na mpe bakendaki, mais bakatani katani bapapa na kota musique. Bon, omoni motu so okwei première fois, kozala découragé te, po okwei, telema, popo ya mabele, continue chemin, comprendre? Eza nzela, makambo nyonso ezalaka na badéfaillance nango. Peut-être côté moko bozalaki concentré nango te, mpo ye premier tour, comprendre? Eloko ya facile na vie ezalaka te. Makambo nyonso ezala na badifficulté et tout et tout, mais na vie yebaki soki okwei côté oyo ozalaki faible, lokwa orenforce yango, okoma fort côté wana mpo oavance bien. Qu'est-ce qui fait que lelo baanimateur, omona okota na monde yango, kuta bavie na yo, mais eza mpasi mpo moto andimaka bekuto? Blaise Créatage, je salue là où tu es. Omonake oh. Kutu Blaise nasepelaka kutu na bacréation na bacréativité na ye, ekoma mpasi, omonaka koboya kutu petit na nga. Non, omoni. Ayebi ku mosala kutu te, nakutu nabinisaka bato na pensage ke koleka ye. Non, bongo te. Soki tokomi kosala bongo, wana eza so musique te, wana ekomi kozala impoli. Nakomi kolongwa na makambo ya musique, nakomi kokóma sikoyo impoli, comprendre? Impolitesse. Donc nakomi kosala makambo il faut pas musique esenga nasala. Kondima motu so asali mosala bien, soit soki aza mokolo, elongolanga nini? So aza mokolo, aza mokolo. Wana eza makambo ya wana, faut bato basala yango bongo, bacontinue kosala yango bongo. Ye moko amoni ke eza malamu. Nga nayebi ke koboya age ya moto aza mokolo na yo, na age déjà moto so aza mokolo na yo, aza mokolo déjà na yo, okóma mokolo na ye te, ya otikaka kaka mokolo. Eboso na age ya mokolo na mosala ya petit. Mosala na age eza so ndenge moko te. Expérience ya mosala ekomi makambo mosusu, mais age na ye etikalaka age na ye. Oui, nakorespecte mpona age na ye. Nde boye nakoki koloba te ke o nga na banda boulot liboso ya ba grand prêtre Lobeso Mpota. Aza mokolo nano na age, aza mokolo na age. E nga nazalaka na ndako, nayoka Eclipse Mososo, grand frère déjà, napesi ye mbote esika ali. Nazalaka na ndako, nayoki Blaise Créateur aobwaka. Jamais nakoloba lelo ke non te boye. Et puis basalaka boulot bien. Yo vraiment, tu omona basala boulot bien, tu encourages. Oui, basalaka boulot très bien. Donc qu'est-ce qui fait que ba rancune wana ezala, bakoboya wana ya kondima savoir faire ya moto? Nga nakoloba eza nano kaka yo moko moto oyebi, mpo omoni biso mosusu baanimateur surtout, totika na équivoque mona motu ke koboya nde eleki nyonso. Donc ata toboyi lelo, tokosala polémique te koleka ba grand prêtre Celeo Scram, ba grand prêtre Bill Clinton, ba antibiotique, bave na biso, bato basala yango liboso. Po. Bango basala yango ya bien. Wenge Maison Mère, Wenge BCBG, Quartier Latin, mpe ya son âme Papa Wemba. Donc bapolémique ya makasi esalama kuna. Lelo to wana mposa ya kosala bapolémique wana te. To wana mposa ya komema musique na dimension mosusu, et surtout biso baanimateur, faut to raisonner autrement na makambo ezalaki liboso. Epo bino baoyo boyokanaka, bozala un peu na même moral, bokanisaka un jour kosala ata mwa groupe moko boye entre vous, kobakisaka ba 1 plus seulement, bacritique esala bino kosala? Ngai soki mpona koloba ki animateur moko mpe akozwa problème, bosorganize na groupe mwa, bosala boaider ye, boapproche ye. E wana wana nano te na mutu. Mpona loba vérité, nanango te. Eloko ngai nayebi ke toa bafrère, bacollègue. Donc déjà lokola moto atravaille pas grand prêtre Fally Ipupa, lokola Kabuya, nakoki koboya ye te. So namoni ye na nzela, nakoleka ye te, mpo nayebi ye, nakopesa mbote. Soki namoni ambulance, nakopesa mbote. Plata ngwangi, nakopesa mbote, comprendre. Namoni, nakopesa mbote, nakopesa Shomi. Kutu aza masa na nga, malgré tout makambo wana tout, mais c'est un frère, voilà. Blaise Créateur kutu déjà tomonanaka, à part kutu makambo nyonso daa, tomonanaka déjà, tozalaka bien. Donc aza motu moko ayebi kosolola na bato, azalaka gentil, asololaka bien et puis voilà. Mais ça serait mieux ya kozwa ta idée wana, osala mwa. Te, biso toye na biso, banda osala bagroupe kaka na koya. Moki babetaka mpe mbunda mikolo mpe babinisi. Mais ero non, naposa nanu, faut ngambo napesa nanu boulot. Ah, napesa nanu boulot. Taka to nano ma ebele ya kopesa makambo wana, to nango nanu te na mutu. Mais koyoka roulage ebetami betami, mais apparemment aniasi vraiment trop tard. Roulage, oyebi ke roulage eza roulage. Maniati vraiment trop te par contre nde bato banda ozelela vraiment. Nga na tozalaka na mboko, tovanda un mois après, obengaka mpe nga, oyebisaka so makambo. Oyebisaka susu na otuna osusu ke roulage yango ndeni, oyebisaka makambo mosusu. Mais nga na toyebi ke sokoti boîte ti obimaka, roulage wana oyokango déjà. Baboîte nyonso te, bayoki kote mosusu te, ekóma te. Par rapport à ndeye bamouri ya bonne musique banda ozelela vraiment roulage, baoki yango, nayebi te, mosala ezalaki trop te to ndenge. Te, biso daa tosalaka boulot ya bien, eza na bato nde bakoyamba mosala. Te ke par rapport à bagénérique ya tour vraiment. Non, biso tosali boulot. Babenga ngo mwa basenzi, mwa monga basenzi wana erataki mwa moke. Non, biso tosali boulot, tosali mosala, mosala na biso eza bien. Et merci na frère na nga Phrase, po ye moto asimbaki Phrase, azalaki na bâton. Napesi Archinias mbote, Sabalo, Saint Sebene, rouge à lèvre wana, baa bâton kota, bâton d'ambiance. Bacri wana, ye moko maestro apesa ye bino to ya bainspiration na bino? Wana eza Phrase. Donc tosali boulot bien. Ye moto ayaki apartage idée. Ouais, tosali boulot bien. Et twana yo na otuna. Nayebi biso mpe. Oyebi ke tola liboso mpe natunaka yo. Nayebi biso ma mikolo na mwa loro ekiti ya. Natunaka mpe. Nayebi biso loro bakundi yango. Otunaka mpe seke monene nini, lokolo banini, nayebisaka na otuna. Après ntango oyebo ngambu naloba te, moko okomi te carré dans makambo tuki. Ah, il faut faire plaisir na ba baamoureux ya bonne musique, bafanatique ya Villanova. Tozongela na roulage moke après la roulage. Votako modipanda miziki 50 ale bana bafutuka miziki ya bajeune ti tiba pepe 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 Joel Sente pepe pri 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 pri. Eza deya wana bato baobina na bango, eza la danse la plus simple. Pri pri. Donc bato bana bango bien. Omoi te ke dit c'est parti bo. Ya lokola bosali critique mona baroulage kota mbota likasu. Non, critique te. Parce que mbota likasu ebiki bakonzi mosusu bayeba yango te. Bino sikoyo bobimisi yango na mpwasa. Soki moto aotravaille na hotel, aliaka wapi? Aliaka na Yo travaillaka awa, oliaka wapi? Nga na travaillaka na Villa Nova, naliaka wapi? Moto na moto aliaka esika ye azosala. Soki tolobi mbota likasu, toyebi bien ke biso tuke roulage aliaka na mosala na ye. Ndenge nga mpe naliaka na mosala na nga, fo naloba ya Christian de Cornes. Mais bambota likasu ezala biloko moko un peu en cachette, bacuisine interne. Oui, cuisine interne déjà. Ntango nalobi ya Dadi Mavunguvungule, hein? Est ce que ntango ve nanga batindela nga lar, après ezala omonake batindeli nga lar? Mbota likasu. Yango wana. Na kati ya mboka na biso balela. Déjà ntango nalobi ke Weston Chimvundu, nalobi ke, ah, ntango naboki Héritier Minimbu, ntango atindela nga mboko, après ezala oyeba te eza da mbota likasu na nga, nazwi da mbota likasu. Comprendre, eza te ke tosali critique. Tolingi toloba ke moto na moto adamaka na boulot na ye, na coin na ye. Quand est-ce que moto na moto alia na boulot na ye? Est-ce que bozwi ce que exemple ka ya baroulage? Mais roulage bapesaki mbota likasu, nga mpe bapesaka nga yango te, nga mpe nazwa yango. Eza mboto oyo biso nyonso tozwa. Yo mpe ozwaka te, yo ozwaka te, nayebi te. Comprendre, tomemaka na bamakambo bote ayo te. Biso moto na moto adamaka na boulot na ye. Ozongi mpe na style ya rolata ya bastyle vraiment wana ba 1900, ba 1900 wana vraiment. Yango wana nde sikoyo. Ozongi bastyle ya ba ezalaki mpona kopesa, kovaloriser style wana. Ouais, eza bateni oyo bapapa na biso na bamama na biso et puis baperruque wana evimba, basalela yango trop. Ouais, tozalaki na souci ya kolakisa bato ke eza makambo oyo toandaka kosala kala, yango tolakisi su teni yango. Juste mpona kovaloriser, critique te ya ndenge ya négative te. Non, critique te. Ah, tocritique bilamba elatama déjà, eza na succès. Na minute osoloka 3 jours kandola nyonso liboso bapesa elamba nini olata ngo mbana. Mais oui. Okende yango mpe tire. Oh, déjà ntango totournaka clip wana. Kasi obimi ya bafano bayebi biso 3 jours pendant ozonga change. Ntango totournaka clip ya roulage, nakita na teni wana banda awa, nabimi mpe nakei. Na nzela ye mosantire. Bato sikoyo baokamwa koma bilamba oyo ezalaka su te, ya lati yango, voilà. Ah oui, Bobby, les bonnes choses ne durent pas. Et où me l'a raté. Nous sommes déjà arrivés à la fin. Là, c'était bel ou bien 3 jours. L'animateur de Maestro Fa, donc chef d'orchestre ya Villa Nova. Nous sommes déjà à la fin. Toi, c'était un grand plaisir. Ya vous partager tant malgré ndenge parler. Tu es sous tongo, tu es 3 jours là, la tongo, tongo. Danger. Tout cas, tu es la moussi, mais au moins tu as accepté. Ya olamuka na oyo ya kopesa biso temps oyo, c'est un plaisir. Moi programme boza baproduction? Non, e ntango nakozwa baprogramme mosusu nde nakoya kosignale lisusu kaka chez yo. Ndenge kaka toza na baconcert ebele, toza na baprogramme eza mwa trop ebele. Nano na baprécision nango te, nano na baprécision nango te. Ngai nde mna na baprécision nango te. O ngai nayebi ke bavillageois na bavillageoise tokokutanaka chaque mardi et puis vendredi na Amarelise, na répétition na biso, siège na biso. Mardi torépétaka de 10h à 20h, mais vendredi, pardon, torépétaka 16h30 et 23h tokati baboulot na biso. Et tozosala album na biso komona Cible face au maître. Donc toza déjà na studio, tozobose album ebima na 2019. Donc tokoleka kaka mpona kopesa date, sauf que bamouri ya la bonne musique bocontinue kopesa biso matoi, tosala baboulot ya bien ndenge tosalaka, tosala plus que Cursis. Tozoluka tosala bason ezala différent na Cursis mpo ezala bien, voilà quoi. Napesi Guy Mushinda mbote, napesi mbote esika ali e napesi bato tu balingaka 3 jours Air Force One mbote, bavillageois, bavillageoise, mpo eza nanga Maeso Fabro. Napesi ya Christian de Cornes, Papa S, Papa Solution, David Elutete, Gaucho millionnaire en dollar, Cassandra Label na Londres, napesi mbote esika ali. Napesi Weston Chimvundu, napesi vie nanga Aimé Bube Bobilanga Loso, napesi. Christian Kalala mbote, napesi ba amoureux ya la bonne musique, masa na ngai Aimé Tirbo, napesi yo mbote sikoyo ali bato baza tellement ebele. Red, napesi yo mbote, ba amoureux ya la bonne musique tout, étudiant Picho Boussole, Adoudou Bessa, Gina Meuf, Gonzalo et Play. Et puis napesi mbote na CG na biso Yves Mbuyulu ya Mama Harmonie Masamba, napesi bango mbote esika nyonso baali. Nzambe continue koprotéger biso, voilà quoi, aïe. Ah oui, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était bel et bien 3 jours, Bili et tout. Là, nous sommes déjà arrivés à la fin et tout, comme je l'ai bien dit. Un grand merci à celui qui était derrière la caméra, donc mon combattant de lutte, Dimitri Bongane. Là, je vois directement la réalisation. Grand merci à toi, grand merci à mon boss, Papi Monkoto. Et pourquoi pas toi, DNP, mon papou, celui que j'appelle plus 244. Donc, bon, c'est que la et tout, donc, oh, mbula sika. Tomoni mingi bagentillesse mingi ezalaka ya bainternet, bakati ya internet, tomoni bapele ebele ekota te, mais oyo mbula station okotaka na liste. Donc n'hésite pas, contact Dimitri Bongania na bonanga rancune, bosilikelanga te ya ndenge ya bien, to marché ya ndenge ya bien. So appel ekoti, dédicace ekoti. So appel ekoti te, vraiment kotelanga recours te, kuti babima koto ku boss na ngai, je respecte beaucoup. Mais oyo ane ya sika, big dédicace à toi, big dédicace à tous nos abonnés de Los Amis TV. Continuez de vous abonner, abonnez-vous massivement, massivement, massivement. Et quant à moi, Miska Graciela, je vous dis merci. On se retrouve à la prochaine pour un nouveau numéro. Au revoir. Makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badéputé. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na Les Amis, deux micros à la fois, hein? Nini par ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bacomédie ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma kolokolo, balobi nulle part ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Les Amis TV nde makambo, hein? Les Amis TV nde makambo. Bolukanga kuna te, bolukanga mpe mopanzi oyo te, bolukanga mpe likolo te, ni kutu na se, parce que nafandi nde na kati ya Les Amis TV. Balobi bino nyonso bos'abonner. Kos'abonner eza nango ya ofele. Soki obeti kaka Les Amis TV, ntango kobimisa yo na Les Amis, baimage ya Les Amis, obwaki kaka mise na yo mopanzi, okomona esika moko bakoma na rouge "s'abonner". Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo, mosapi yo osalelaka makambo ebele wana, mosapi yo okotaka na liso mpona kolongola bipoti, misapi oyo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli, ofini kaka na rouge wana, tui, ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya missioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekebisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana, c'est-à-dire ekokomela yo ok, seke okomi e na Les Amis wana, kobanda koprofiter na baproduit nyonso oyo Les Amis TV. Eyoki nga, abonne-toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Soki os'abonner, nakosengela epai ya Nzambe as'abonner mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki os'abonner te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola, 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka. Moto soki etumbi na loboko, oyoka ndenge swaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, okoyoka soma nyonso wana mpo os'abonnaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs, ici Les Amis TV. I love you, Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is chaîne kitoko lilo, I choose chaîne kutorio. I love you, I love you papi, I love you Mokoto, I love you papi. Les Amis TV, bos'abonner.